Sila. Vanessa. Moi la maman langa. Yesi la toza kami balé ya nangai. Yesi na ebi ke na sali o mabe mingi. Oyo yebite. Mais on le espace na mutima na oya ya pardon. Olimbi sangai. Aya. Si mon azaki na ngo on a longwe na ngona ndaku na yo. Merci beaucoup maman Sila. Osebele bokota la biso mokili mobimba na pesi bino mbote. Merci na confiance na chebiso télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci pour na confiance, pour na fidélité na émission na bino. Bravo Jésus. Émission o ezali ko sunga baneko ba mekampé ko sangana na ba problème o bazali nango. Mais yambo to ba na émission na biso ya mokolo lelo. Je profite pour dire un grand merci à mon sponsor officiel, Yé, Apesa Ramakoki, Apesa Ka Saleur, pour être émission Oyo, Ezala, Topé, et les gars chaque jour. Un grand merci à notre sponsor, Jésus-Christ de Nazareth, parce que Yende sponsor, Andima, Kopesa, Biso Santé, Kopesa Succès, Élévation, Famille, pour être émission Oyo, Ezala, Ka, Topé, les gars Isunga. Tout Oyo, Balanda Rayango. Un grand merci à Montréal 98, Yenda Zalibongo na réalisation. Il y a émission Oyo, bravo Jésus-Christ. Merci beaucoup, Montréal 98. Na comment on a prise de vue, Ndeko Thomas Fabien Pouy, na comment on a dirigé mon solo, na comment on a Ndeko Chris, et puis Elias, Baron de Bako assumé, prise de vue et puis montage. Il y a émission Oyo, bravo Jésus-Christ. Un grand merci aussi na Orphelina Vida vous allez ko sunga bana bitike bali aba mena ba sepela na mokolo nango na banzi bongo na mame mili seti mayinga depuis Canada na nyoso ko sala pona ba orphelin bane ko ba bolingo to me kampe ko compatir na bana wana ko sunga bana bitike ba pona ko sala ba orphelin te lelo yo za en bonne santé vous allez ko lia bana pe ba ko lia malamo metala bana oyo bazangi ya ko lia pe ya romela sport e ko leka. Yo moto lingo tina 1 dollar na yo tinda yango na lombango na numéro ya maman Emily Seti akozango avec plaisir. Je profite aussi pour dire un grand merci à mes enfants. Votre papa vous aime beaucoup. Je dis un grand merci à ma femme Lydie Mukadi. Maneko ba bolingo lelo to yeli susu na cadre ya ko exposé bino to pe ko laxa bino ba problème e ko le kana mboka kasi na kosenga na biso to commentaire malamu to pe to cha ba j'aime pour être ba neko oyo ba yena masolo awa. Bas wa kapé ba réponse moko ezali malamu pe ezali ko sunga bango bas wa solution na ba problème na bango na yango avant na kota to pe na yamba invité na nga mokolo lelo na kosenga na Montréal 98 ce qui est possible tout la spot ya Orphelina Vida et puis on se retrouve pour la suite de cette émission bravo Jésus-Christ allez on y va oza congolais olinga kampana Orphelina Vida ezobenga yo tosunga bana balia bala la bien bamela bien nzambe akopambula yo akozongisela yo ebele pona nini oye ko soutenir orphelin Orphelina Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivra na ndako ndenge pe bana ya Vida il faut bavivre parce que jusque là batoma basila 1 dollar na biso en tout cas ekolie ça bana bitike lokola nzambe asenga biso ke tolboko la bana olo lenge toboko la ya biso ya ndako naza ko likete bana biso ndako bazolia bazo sepela me ba orfela o nzamba pesa biso elanga o nzamba pia biso baza na souffrance
Voilà, maintenant babolingo, botikola na bongo spot ya orphelina vida, ozali kosunga bana betike, balia ba mela ba sepela. To pesa matoni mingi na ba onion so batima contribuer pour être bana oyo bazanga ya kolia te. Nzambe ya mona bino na ba gesto boko sala. Na yango, je m'en vais dire bonjour à mon invité. Na pesa mbote. Oui, bonjour. Sangonine. Kimezali. Vous allez bien? Très bien. Seigneur Oyambayo, na émission na biso, bravo Jésus-Christ. Merci beaucoup. Voilà. Na banzi ko tuna pona nini to invité yo na émission lelo. Oui oui. Vous posez des questions. Pourquoi? Na za pe surpris ya komona numéro moko ebenginga. Etei nga mukie bonzambe après singinga non est-ce que ko participer na émission moko tenga bi. Émission. Bon fona ndi makaka. Na za pe mona nzambe quand même. OK. Ya mona zawa. Na ebite pourquoi? Est-ce que aux chrétiens? Oui oui. Au sein de l'église, pour sa micro. En tout cas, ndenge batubakuma bandumba Jésus. Na kokobenga ka naza pe ndumba Jésus parce que nazwa baptême na église Salem où ya pasteur Mbambi Israël. OK. Oui, na sambila na selile na ipa ya pasteur Mani Movuzi, ezali na matete, oui. Après ça, na komi na nga er moko esika ko futela banda ko elukela biso ba problème. So kende ko futela na njilo se retrouver lelo, ko komosa mbela na Gethsemane ya mama Élisée donc na papa Élisée. Donc esika o nzambe ya solo azali. OK. Na sambela kana nga. O salani na vie. Bon na vie soko kangi maboko vande zaka ka pasi po vie za makambo ebele. Na za commerçante so esengi ke na teka mo eloko na teki so esengi na changer moi o na ko changer mes zaka ka koteka donc on a teka ka oui do variera na yo ba marchandise ba marchandise oui par exemple netini no teka ka nkolona suna bi non lelo ba papa balata. OK. Na rozata ba papa na ko teka ka biloko ba papa. OK. C'est pe na lobina ko kende ko swa na mwa mukina ba mama lokwa ba mama balinga ka kozwa asombi ma defi po bo swa na mwa muke. OK. Na teka pe biloko ba mama. Voilà, ozali marié, mère de combien de enfants? Ah, papa. Ah. Oh. Mutu nango parama ezali sa si hein. Oui, oui, et ça vraiment lissa si nazala qui femme marieux. Ma cambo ya kana via batu lelo nazali susu femme marieux anate. N'hébite ce qui n'a bête. Apparemment, la tuyau motu namoro et autres salopas na moté, ma tu prends le temps pour na répondre. Je suis désolé. Voilà, Tobengio lelo na émission na biso. Bravo Jésus-Christ pour intervenir na li solo moko ya bande ko na biso to nde ko na biso akola na biso na ndaku. Abenga ki biso to mec un peu ko beta li solo na epe na télévision. Pour na besoin ya ba conseil, pe ba idée pour na problème o e komelié. Na yango to zalaka na to composer un numéro moko par hasard. Et na ko composé numéro wana par hasard nde to tombé na yo to bengi pe ke o yepe ko intervenir donc ça dit sur malaming ya ngona alors na ko beta li solo et puis yo ko ka li solo et puis o ko pe sa ba point de vue na yo o ko intervenir na li solo na biso ya mokula lelo. Ouais c'est bon. Bene ba bolingo li solo lelo ezali boye to zali na famille moko. Ça veut dire que na bana mwa li solo mwa e bandeli. Tozaki na bilenge, ça veut dire que moi sina mobali batanga ensemble. Na kotanga ensemble, ba sali et sali que ba siliti ensemble. Moi si na mobali. Balinga na ka tellement mingi, ba fréquentant. Ba fréquentant école moko. Balinga la ki tellement auto ka coup de foudre wana et komela ki bande ko na biso mi balé. Ya moi si na mobali. Après ko lingana balingana ki esali ke ememi bango ti na ndako libala mais malgré ko sisa ke la si mobali mutabanda ki mosala liboso nde a juja ki na bopasi na bango na debi ya vie baba na vie ensemble na fiancé na ye tope camarade na ye abomwana
balinga na kapé, sali que au fur et à mesure barné koleka mobali pé ayé koza promotion à munene comme directeur na entreprise moko songolo pakala ya réseau, il y a réseau où ils ont dit qu'on peut s'abîmer possibilité à Kobenga. À Komaki directeur, il y a réseau Wana. Tant qu'on commis directeur, il y a réseau Wana. Ils ont dit que ma bota est yagina noté. Bazoaki, moi, 3 ans de mariage, yambo. Moi, sinaye, akumba, moana. Et tant que moi, si, aye kozwa zemi, mobala nogu matongo. Aotika mwasi na ndako. E mwasi talaka basi msuzi ya subi zemi na bango yoke la bango mawa. Kusanze pai, kumibuwa kipai, kwa sanza mabe, aloba mabe, alela mabe. Nde mubala jeja kibon, atuni mwasi soki azali na moto ya kwe kusunga ye, moto apembeni. E mwasi pia azali na meyor amina ye, ya mwasi banoko solola bien, meyor amina ye pays d'enfance. E yivisa ki mubali, no en tout cas soki azali bongo, nazali na camarade nanga ya mwasi comme ça na senga yeso keza na temps aya ko vivre na biso elongo na ndako et après mikolo ba convaincre ye la fille dame a convaincre camarade na ye ba vande sika moko na ye alors na ko vande sika moko wana boyebika ndenge zalaka nde balwaka mibali mososo ba yebi nzambete oyo bazana ba sentiment bonzoto et d'après koza la paix boye mikolo pe koma soko zali directeur songolo ya entreprise moko boye oyo ba ibinza mete soit toza mo okumi pede soit ba mo senga yo sacrifier bana soit ba mo senga yo sacrifier bilo mo boye oyo bet na iner o lienye songolo pakala pour ne pas trop dans la détail et mobali ayeko kuisa mana bulingo ya camarade ya mwasi na ye comme avec Obi ensemble, bazo sala marmonion se paye ensemble. Et coïncide que mon bala monique na bolingo za na ngopo na mwasi na ye na respect ya mwasi na ye ajja ki bon bolingo na bango e continue pour que ne musika par rapport ya ba condition pe ba pesa ki ye na mosala que e sengele a sacrifier rapé bana. Mon bala yubino mo moyebi ke mi bala mingi ba koma ba papo ba sima ba kisi ya jeudi. Ba koma au lieu ba sacrifier bana na bango tope ba musicien mineno ba sala ba succès na mboka na biso au lieu ba sacrifier bana ba ngo ba bala ba deuxième troisième quatrième femme bana na ba ko botama ba ngo ba osala sacrifice pour na succès na etope élévation nde akenda ko zuela camarade ya mwasi na ndaku ba ko a zuela ndaku et une fois na tongo camarade a ABC amina ye ozali na zema en tout cas ngai esengi na kende après ko botama mwana mwana ko kamande ko bota on s'occupe na mwana. Et maman est samedi après moi, je suis 5 à 4 ans. Une fois, je suis là, je suis là, en tout cas, camarade, je suis là, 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 sauf que là, je suis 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 là, place pas que nagi wana mobali ya ya la fille mtajola kenda ko ba on va vivre ensemble ba on sa marmonion ensemble et maintenant mobali wana ayeko fungola la dame hein que ya za muta mulili et d'ailleurs sukuze mazana ngo ba on va sacrifier bana na ko sacrifier wana yebika moi c'est pe mobali pa na makamu na yebi moi c'est pa ko kota makamu na yebi ya mulili moi ba ndoki ya so ya oloki oyo aloki oyo ezala par rapport à niveau. Moi c'est pas que ya kayi mobali na kisi. Na kokanga mobali na kisi, mobali ya bosani. Malgré ki ndoki na malgré sa sacrifice, waza ina ngopo na mwana mwasi wana, a bosani mwasi na ye andaku. Et toke plus loin, ake plus loin a bengana mwasi na ye ya vi na ndaku na mwana parce que kotaki na vi ya ndeko na biso mwasi et mwana pe a kolaki parce que mikole pousana ki mwana komaki na 18 ans. Moi na romana niveau pe luka kamibali po baluka ndengeni ba ko lia a soutenir maman na ye mais tellement la dame azaki une femme forte et chaque fois nous ko pesa moi na conseil tala lelo papa sundola yo mengai na zali tambola malamu un jour pe nzamba ko souri ko souri au vie au za mobali moko pe bala yo honore yo et enfin moi na pa yo conseil à maman et ba ko ma pe ko vivre bien entre temps mobali pe kuna na mwasi ba ko sacrifier bana
sou baboti mwana kufi baboti mwana kufi mobali pe ya bosana mwana na ye na banani na na mwasi na ye bolingo o pe mwasi atye na bakisi balingana na bango mwasi akenda après quelques temps la dame ayiko ko conscience ezongi que le longa na ko sacrifier bana un jour pe o senga na za mwana moko asunga ngai me mobali oyo malgré na tye na kisi me to ko sacrifier bana to ko bota na ye nde par là nde akomi ko kende koluka elongi ya nzambe na ko kende koluka elongi ya nzambe nde sali que pasteur rendai komona pasteur wana dai pasteur op ma passion na biso ya bravo jésus tant pa landa ki après ko landa emission ya bravo jésus tant ba bengi biso to orienter et pas pasteur après une semaine ba conseil ba prière nde nzamba ye ko révéler sengeli a dévoiler mai asala nde ko na ye parce que moni sa ye passé mobala benga na ye maintenant, c'est ça en fait l'histoire de cette émission d'aujourd'hui. Je ne suis pas seul au plateau. C'est avec elle qu'on va essayer un peu de discuter, faire des analyses par rapport à l'histoire. Je m'en vais encore, maman Sila. Oui, papa, Nayoki bien, na landi vraiment. Pour Nayo, na nenge oyokeli li solo wana. Osali moi si. Ozali maman ya bana na banzi ozali bana boni na bosa oui na bota mwana moko ya mwasi azana mbula boni 19 ans ozan nanje na 20 ans deja bientôt. Ok ouais. Ok ao kotanga bon kotanga ni koma ki ya kokoso kokoso merci ko vraiment azongi vraiment na ligne vraiment azotanga oui ok par rapport à l'isolo toyoki une ko na biso mwasi après qu'on soit zémi à penser na famille té à penser na maman l'équité il y a penser qu'on soit camarade na ya mwasi aya ko vanda na inda ku moko est-ce que l'ikanishion les aimer lamu ce que zaki yo est-ce que idée ya ko soit camarade ngé yela yo papa mokili ona no en eza makambo ebele makasi to zota la ata bandeko ata ba camarade po muninga o azui problème pa camarade nae adwana ndeko po isa pambate ko zwa muto ya botami na famille mususu koti sa ina kata foyer na yo sa ina abade na yo isa ya zarte donc tant azwa ki e disons azwa ki e po na asa ye azala ndeko azala camarade ya azwa ki muto o amona ki keno ya za mieux placé ya kosali sanga na yé la femme wana ou a un problème lelo yo bon problème yé hein problème yé na ko lobelaka moi si au moins bande kona biso to vanda na bango o to botami to koli na bango na ko kopesa e confiance ya ko tikele nyonso ya ngai pona koli na yaza muso pona ngai oyo muto oyo yebito komisi kaka ndeko tala siko ba problème oyo yeliye lelo na vie eza malamu te na yo ki pasi ya mwasi wana biso nso toza basi nga pe naza ki fam marié lelo pe naza libala te na sur na yebisa ki yo ni ne sai ki o kabona na mbali na yo eza yebi ke za sujo na biso lelo te mais iko ko sunga pe ndeko na biso pe aza na même histoire qu'est-ce qui a fait que yo kabona na mbali na yo pe malgré za vie privée sorry nga eloko esala ki na kabwana mobali na nga ezali mobali akoma ki mobali na nga koma kosama ka moko na ngote mobali soka bilo a ozonga lobi de fois elle paye une semaine a été déclaré problème za micro yo za micro par avant to zalaka bien donc au mona harmonie moko na libala na biso po to bengana mapasa si na lande li sola mundeko o mwasi na mukipe kokani na yanga mwa muke po mobali na nga na tanga nai na koli nai na tangi ne to sisi ba classe azui musala mutaliboso me akoti singa pe na musala wana to bandi ko sa na mobali to sali to sali tse koma na mama moko mobali ayebi no nga na za mobali mwasi folia na sima na nga ezate yo tse yo ngo ke musala na kiso tefu mwaso foti kala na ndako ezaki raison na tikala ina ndako na ndepe zemi yaki na pasi na zwa ki pezemi na ndena lukaka pe ngapi na vanda na petiture na nga
Menga na petite sœur nanga e tombaki petite sœur nanga soka bimara na ndaku asalisa ki ngai lokola ndeko penza donc azwa ki pasi ya yaya ya kosalisa pe ya roboko la mwana nga. OK. Oui. Et loko bimisa kalek nanga mona e kakoli. Non na koli nanga yaya na kene pe na sala vie nanga nga na mona ki ngo mwa muke normal parce que akola ki fo pe azala pe na mutu moko koko par mobali moko pe bala ya sala pe vie na ye. Ya mwa senga ki nga kendaka. Maintenant, nazala bien na leki nanga. Donc na koyisa na bande ko na biso o tozangi ba fami, peut-être tozana ba fami, soko lingi. Ozwa ndeko avanda pa na yo aboko le mwana zwa ndeko oyo ya yo ya même son. Non ke ya babatu mususu tala lelo ninga ndeko. Azwi problème pa ya camarade ne obeti li solo papa. Mais siko komona lelo yo mobali oyo to ba mibali oyo azana mwasi na ye na ndako. Atonika mwasi na ye ta komo lingana mobali na na camarade ya mwasi na ye. Et ça réduit à quoi? Parce que mwasi na ye a komi bongisa malamu te tope mwasi na ye qu'est-ce qui pour na yo hein, selon analyse na yo ni le gros ça que mobali wana aya ko linga camarade ya mwasi na ye. Makambu ya ona zolo ba makambu ze belé. Suna te na biso pe basi misusu oyo to balaka. Na libanda tant na za libanda nano. Nazo bongisa na tie crayon na tie rouge na tie parfum na sali propriété na ibi ko brosser pona tia mobali ona rozané à l'aise pona zali banda pa na biso. Mais na tant na koya na ndako na changer makambo mususu na ndako romona tango etani boy na raisonné ko to te ko lukana no douche na sokola na bongama don na zaka na singlé na liputa moko boy ngai kuna makolo bizarre zong sa boy mais eza mibali musu ba ko ka bongo te. Papa pa koko ke musala surprise moi salami ki aye avant. Soko soka iko kuto na ba etawana. Isa ba biloko musupe décourage ra mibali. Donc biso basi toye ba komi bongi saka na moment nyo so po on te jamais. Surtout soko za moi si ali bala. Et bon su mobala yena awuti musala yena ba kamara no ayiko kuto na bandenge morobo. Au moins ata refuser pe mi su libanda. Ah, na lingana mutu morobo e libanda po et mususu nanda kunanga na kwa kukuta salité kopolikolo ya kiti sani likolo ya mesa moi des autres wana tikana luka moi mtu moko popo basia libanda nenge babongisaka libanda na bango papa ro imagine te hein tika boy oui eza na mibali na biso ebele ya banda ku bakima kuti salité nanda ku ake libanda propriété ya ke kute la libanda ekoki akokita kanga mikuna. Siko yo mama kulobala ngani? Mais siko yo apparemment oko sepela na baso yo bazwaka banibali na bino. Non non. Ope baso yo bazaka baye ba kobongisa nda kuna bango te obibali bakima ka bango. Non non non, omoni na lobeli basi parce que toza na deux catégories wana. Tika boy. Oui, soki na ye koto pe ya mibali papa. Omoni mobali nde to benga bino ba bébé na ebite ki bébé wana ezaka ka bébé ya bana miketo ba ki bébé na bino bokoma ba tonto ba papa na ebarati mobali azan mutu moko boye na eba ke loko mobali pa lukate ngala koza na zoboko la leki na ngana ndako malheureusement ngala leki na ngai peut-être akoya ki na bambe ba wana te na koboko la leki na ngana ndako yo mobali otalo lobi no na lia soso na lia na maki obandi ko sala ba cadeau e pa ya mwana mwasi. Moi c'est pas à faible. Moi ça nous crabilo que belé. Moi ça nous crapé baba prestige babilo romoro boy. Pour attendre la peine nzela mona baninga ndenge bazali. Anga pina sala lokwa muninga mais nozana manque ma yambongo. Mais tant yo mobali ya yaya ou mobali ya ndeko uzana mwana na kata ndako. Tant ozo sela mwana bakado yo papa tension nezani. To yo papa zo lukani. Do yo pino pe papa bo baby sara makambo belé. Bo baby sara ba foyer belé. Bo baby sara bo panzaka mabote belé papa. Tuzonga pana bino bien. Tango yozo yo pesa jeune fille moko boye bakado oyo yebi yendenge ni nazali na leki na mwasi na yo. Tango zo pesa e bakado. O ndeko ndenga kweli problem. Soke za ki mobali wana. Nde bande ko pesa camarade wana bakado. Erse de cadeau. Mutu nyo sa sambela nzambe te. Ponga yiso ki na sambeli nzambe na oningo sa mninga na mabete. Ato yelinga bakado na oya ndenge nini. Ato sombelinga mutu kande na tambola na semo yi makolo na matara moto. Na ondima mutu kana oti. Mais, na me, komo na mobali oyo akto apozaki ya kolinga kobota na leki ya mwasi na ye, ya kamara na ye. Kobota na kamara na ye. Po asakrifia ka bana wana. Aboyiko bebisa bana ya mwasi. Kelke part asali malamu. Non asali malamu te.
au nom de l'amour, il y a un gars qui a protégé. Mais tant qu'on peut accueillir, c'est elle qui est ici. Est-ce que ça faute naïe? Papa, ce que tu as condition, c'est la qui est dans Moussala. Oui. Toi, na papa. Au moins, nous sommes belles et nous sommes moukoulons, nous sommes salles à rater. Pour nous, nous sommes en Zambé, nous sommes en Malembe, non? Il y a Satan de Tolobaka, il y a un déjà rapide. Papa, qui est en train de se faire une science au Okomi kuna na makamu na yo. Na sengi ka papa ngo merci parce que a bateli mwasi. Po alobike, ayebisi kamarade ya mwasi wana ye. Soki na lingi yo, na landi li sona yo. Soki na lingi yo, parce que po na batela mwasi nanga. A bateli, a boyiko boma mwasi ne, atali nenge babandi na ye. Voilà. Nenge bakoli. Mabini ya sali. Na pesi bakomi. Ne te koto ya kobate la mwasi asali mabeta bateli mwasi alingi mwasi moko asaki lokoso peut-être ya mbongo tango influence ki eto bielo le kalite mais tango influence ki peut-être ya asaki lokoso mbongo yango kenda ka mona ngo isa mo njoka baki ko sacrifier makamu na ekuna maintenant biso pe ba papa tango to kenda ka to lingi makamu na biso po nini te asala ki ngo libanda na beta mo liso mu ki na kata liso no papa limbisa nga papa très bien chique. Jour mon sous temps na boti mwana nga nazo kende kilo na mwana nazo kile kilo na mwana na kutani tozaki na sera ba ange to andai kula ta peru de moto sous tanda ba ange belé renia kaboui moyiba ya bendinga ange salanga kutumanza ka me kenda kite parce que katani kangami na badra maman mo kolbi ko vanda sana bébé ko vanda na ina vandi so no événement nezo salanga mention. Nata la garçon moko ezaki na rail juste ya matete wana ba wagon ila la kwani kufitika wana garçon moko ya azuleka ebi ah non ce n'est pas possible pourquoi makamba boye obiso no so totali garçon garçon ma tuni tonton problème nini problème nini oh non makom na moni wani se pelisi ngate nini moni ngapi kwa na vanda ki nazo pe mamukie oh non makom na moni se pete nini abendi garçon na ba kei ah papa. Oh, na mona, non, non, non. Un bon papa propre. A la ti safari à faire ensemble. Ya marche courte. Senglatsa na kati ya pembe ya miliki. Oui, ba papa, ya ba tante, le kwabine ya propre, boye. Siko, osu kouche na moto alibomna. Tende ni mema abino. Mbongo to kenda ko luka ya précieux. Tande ni mema. En plus, ba garçon ba ki ba kangi ba ndo menacer tonton pe ba bimisi mutaliboma mutaliboma avant de excuse-moi toza liboso ya atelier ozo mona na bo mwasi muninga mwasi na bo mwasi na ye ye mutaliboma wana ba pi ba pota mais papa propre comme ça ozo luka nini na na mutaliboma au condition condition au moins c'est que condition ya ko bebi sa ba foyer na biso. Ok, ma peso ba condition mon roboué. Papa n'a qu'un n'est pas mon taliboma. Mais disolo tozo beta. Moi, si wana mobile na ye na mouninga na ye ou a ye konsa li sa ye. Tala n'yongo kaboli batumi balé ou yo yebite. Amitié na bango pesa la kindengeni. Ou lingi mouninga. Donc, ba papa bo me kape robongi sa pona biso. Toza basi, toza pe ba mama na bino toboko la bino na banda kwa tabino boyaka na mbongo. Boyete. Mais nakata ote. Lelo yo soki camarade wana ndenge abongoli motema ayeko senga pardon et pa ya camarade na ye soki za ki yo camarade na sali bongo réaction de gozalani ko limbisa parce que camarade wana akota na vie a pas si moko boye malgré ayebaki ko luka mwa muke muke abimi a s'en sortir na pas si wana et que de l'eau za ki yo na place ya mwana mwa sio yo ba camarade ayiba ye mobali a memaye na vie a pas si. Réaction de Gozalanine. Ndeti ngai lelo na komi mwasi wana. Muninga wana anyokwa mibonde anyokwa meli. Muninga wana iko senge pardon. Réaction de Gozalanine. Ngalo kwa naza mwana Nzambe. Pope na tombo wa manavi se Nzambe nda tombolanga. Zamba senga to limbisa non limbisa non limbisa e bon mobali pona nous jusque là tiki bakisité ou limbisa pena souki zaiki yo par exemple on a mobali yango pa bakisi ro accepter kaka zonga na vie na yo malgré bakisi na yo jusque là pena na tiki yango te
Moi, sinde, oh, bakendagi camarade, oh, bakendagi na inde, a monique, asa ma mutamisala ma be. Nde, a kimi pa yan zambe. Mais souginet, yo, sa yi mona moua, si yon mobile n'a pas yé, malika ba kiss na yé, y réaction n'est gozalani. Te, nde, ti mobile nanga, nanga. Avi nanga. Non limbi sete. Ambo? Te, non limbi sa mobile te. Moni zambe, alingato sangisa ete. Et fait nga na sambelaka na ebiso na zwa baptême na église Salem ya pasteur Mambi Israël donc na ebi nzambe na lala kana mbetu pena na lobana ignorance na ebagite peut-être mais na yebi muta ya yebi singa mobali na sala kandoki mobali na sala kaboye mobali na lia kabatu ah papa imagine toi même muto alia kabatu na zongi lisusu na liné na yo ulianga ce qui nous a protégé que au bon moment c'est que nous funa ngaluzizi la mangengenge tendance partout nazo ke ko sambela nzambe nzambe épargner ngai nzambe bomba ngai nzambe batela ngai donc au comme sanga ba devoir moko boye o na ko sala ngote fomi le ko le ponaki nzela na sala chemin na yo peut-être mutu ko séparation na nzambe mutaka bola bango pour nous protéger mwana na ye OK donc na olimbi ça a été donc soka comme sambela nene nako yamba muninga wana o asala ki muninga mabe aye ko singa nga pardon akomi ko sambela komi line moko nanga to bandu tayela nzambe wana na limbi se pa komi line moko nanga o wana ya mobali soki akotika makamuna ye ya confesse ya tiki akomi na bonzambe nde na olimbi se po mwana nzambe na satan to sanga e bani nene na bia est-ce que moi mutuna moko nazo kana pa na yo parce que ouais. Musa na mwana mwasi oui na za mwana papa na ye azali. Oui, papa na Azali. Baza en contact na papa na ye. Ah non non, ah papa. Oui, ça me lango yebite hein. Mobala changea. A bengana biso lokwa bamba papa na salio nini. Tala ta mwana to zwi na pasi. Papa tala mwana to vanda 3 ans de mariage. Ba finga famille ye loba. Se kolongola bazemi lokoyo linga ki ba université. Mais nzambe ya mawa pesanga mwana wana kaka ya mwasi. Okolbani na moi na yo moi si soit au tala yo za nda ouais ouais on a banja au tala bébé au lwaneni ni moi na yo aye bi auto solo là oyebi non bébé auto solo là je fait batunga ya ya balé qui est aye blanchi yo ma ya Alfred de Nuade wana bande kuné hein paso ezwa ki biso ezwi pe muninga o na za awa. Oui, bien sûr, la rana, on a l'accès au bon zambé, on a l'accès au comment, au coco limbisa. Et puis, ça, quand on a dit, on a dit, on a dit, on a lubami awa a dit, on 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 a naiko uto lobake boleka pe na ba difficulté moko papa ya makasi ya makasi na ebisa yo talaka na koma ka fam moko boye pe musumo bala pe so mbongo lobike so mbata bilo na Dubai usumbi po yina ngocho zote ka baninga pe ba moni no komi pe mwasi wana moni mena tango deja bengane ngo kangi tu utiki ne lokote pe na bima na mwana e lokote famille ou wapi non ke kolé la famille pe comment e ko dépendre na ngai moi na fatanga otanga na uniforme na alati minerval ni na ofuta moi na tanga lobi na biso ezabana ce qui moi na bongisi lelo lobi tanga na kolimba ye wana makasi na ngai ya lobi siko yo lingo buka makasi na ngai lelo akoma moi na nzela pe moi na ngai akoma ke na nzela pona ya koluka ya kolia papa OK oui donc nzamba za malamu ngana leki na ngai o avandisaka ngana wale ya bokola ka mwana nga to kabwana ka pe bien na zalaka ndi na kenda ko vana na nda kwa fami eloko ko li ezate nana ko peso polisa mwana nga wana ko mona na kimi mbangu na ke paleki na ngana ndako ya zwa ka wana o mobali na ya zwela ka disons on suki mobali a zwela ka nda baka na zwi ndako ndako wana na zaka suki na ke na ndako wana leki ko zwa mwa fufwa pesio moi masangu moi mbongo ya yake ndee moi bolia 3 jours 4 jours soka zalaka nanda kwa munene
Engozaki emso na zwina mwana nga na vandi na epo nga pe na vanda kana ebie pa na ngai. Okay. Malheureusement. Nda kozala ki kaka moi studio douche na kati cuisine na moi chambre ta tsara biloko nda kozai vama muti. Po aipsa nga pe mo bali na ye deux fois ko pe na ya kawana e ko pe na ya kawana donc. O mon tanga ku fela ka mwana na ye petit fona petit chona nga plutôt. Tant que fait la ramoana et à soi qu'a pas idée en attendant qui m'attend. Ah, y'a à tout vendre, mais y'a mon cas à théa. Tika kak. Ah, donc, pas si n'a joué qui fait la vie en Guana. Mais Nzamba Zamala, mon amour, Nzamba Lobi, n'a ce qui sa yo, à vous ce qui soit ce qui sa va quand même. Mais non, dans tout ça, n'a l'issue n'a autre bête la yo. Yo, j'ai laissé nini topé. Nini bakisi na vie na yo par rapport à li solo pe na beti parce que va te ba ota la vision na bandako na bandi pe ba ozo moi les sons te pe idée pour na 1 ko vanisa ba na ndaku 2 ba mibalo yo ba koti bikota kota wana yo oko conclure nini na li solo yo nyonso yo ndeti muta zo ramaele na sima ya muntu eza na batu bokolanda bi bakolanda mission oyo pesa muninga nda zui problème nda pesa o canon makama opesa la makalo ko mo bandenge moko ndenge moko mo li kamse sa manambinza na oyesa manalembe za pe mo ba presque ndenge moko donc voilà. Disons batu pe belé bazozo ba problème ba chaque ba problème ezali o moni biso ba mama balobi mama nde aza femme sage o ya bomba kandaku. OK. Biso basi nan toza la basi oyo ya mabonde li deja tango bali yeba ke diable linga kalibala te abundisa kalibala makap makasi donc biso basi nanu toza la nanu basi oyo to yebi nzambe foko sambelaka ko bomba ka mobali na yo ko bomba ka foye na yo ba faire na bino musala makamu na bino nyo so foko bomba ka nan na se ya priere sikoyo basi o bazali basi kaka ebi na kenda komela masangande akoyeba ko bomba nda kunete akokutana ba problème. Okay. Mais tant de choses osambela nzambe nzambe azana pona ko épargner ba makamu mususu. Okoza pe na mobali mususu asam cher ya mobali ya mobali ya mwana mwasoyo. Yo yeba kate. Kande muninga mwasa yebite. Yo po yeba kate. Maintenant oko découvrir on a parti à prier pour nzamba lobela rabiso d'une manière d'une autre. Okola na ndoto na pongi ndoto nzamba bandiko la kisayo tala mobali na azabu tala mobali azabu okoki pe ko bongolisa mobali na omotema otalisi e penzambe msupe boke pa pasteur songoloti. Okay. Moni oki pa pasteur songoloti mais a travers ma prière na nzamba orienté yo mobali na otalisi mobali bi papa o ezabo mengwa mokile ya muketo zo katoli atomela makambo yo ko nzamba zo laksanga nzamba za na posa na olobi tous dans la mobilité pour tous les sous na vie mon sous toke ko sala donc faut que tika makambo yo na soutenir on a prière pour ba papa be ba ko ka prière ti donc biso ba sinde to soutenir bango donc moi si za la femme ya mabondeli za la femme sage wana to ba ko soutenir mabala na biso pe mi ba na biso mais apparemment zo ba bien na ba di pe ba timi ba za na besoin numéro na yo pour na wa conseil ah bon numéro les aline oh numéro na nga vraiment zali plus 243 89-67-22-331. Voilà. Bande Balandi, asa mieux placé pour avoir conseil. Na bandi, to tombangi na mutamalam pour na sujet très important. Kasi, nde émission eli kaka. Ne na benga kio, na benga ipende ko mususu pe, akusala intervention. Ah bon? Oui, ya émission lelo. Ya nono 8, mais yambo to koti sa deuxième invité na biso, na ko senga Baba lance les biso sports, il y a Orphelina Vida et puis on va se retrouver pour la suite de cette émission. Bravo Jésus Christ. Oza Congolais Olinga Kambana, Orphelina Vida ezobenga yo tosunga bana balia bala la bien bame la bien nzambe kupambula yo ako songisa la yebele pona nini oye ko soutenir Orphelin. Orphelina Vida eza bongo structure oyo eza ko kapaba na bitike. Ndenge bana biso ba vivre na ndako, ndenge pe bana ya vida, il faut ba vivre parce que jusque là ba toma basila ti. 1 dollar na biso. En tout cas, ekoliesa bana bitike.
lokola nzambe asenga biso ke toboko la bana olo lenge toboko la ya biso ya ndako nazako iliki ete bana biso ndako bazo lia, bazo sepela me ba orfela o nzamba pesa biso elanga o nzamba pia biso baza na souffrance. Voilà, de retour sur ce plateau, mesdames, messieurs. Bon, bon, qu'on a sport, il y a Orphelina Vida. Vous allez bon, qu'on a ma, et pas il y a Maman Emily. C'est si, maïnga, moi, si Nzambé, depuis Canada. N'a mouté, malamo, ou à Zalango, à Sidiste, à Zwaki, le Kanisi, à Kosungaba, la Mitsike. N'a un wako belle, la Motonio, sa mouté, malamo, à mes campés, qu'on contribuait, pé, n'a $1, topé $5, topé $1,000, pour n'aïté, banawana. Bye ba kolia comme na pe ba sepela nzamba pa mola oyo asuda ali kanisa kotinda banango ba bolingo ndenge na utai koloba avant sport na biso que tokokotsa deuxième invité ya émission na biso bravo Jésus Christ azali déjà soki no ya nono 8 akoki kokotsa na biso déjà troisième invité ya émission lelo maman Vanessa donc akoki kosa la rentrée na ye voilà elle est là. Oh, Vanessa. Oui, Bani. Oh, le qui n'angai. Ambo. Oh, na tike lili beli. Moi, na ya papa na mama nanga. Ok. Oui. Ah. Ye moutou abenga kebiso. Azan alikamo y sengla revele yo. Kambo. Et puis ye moutou apesa kebiso numéro na yo. To benga kyo. A travers cette émission Bravo Jésus Christ. La bandi maman Vanessa a quelque chose et c'est là révélé mais kasi na kosenga na yo kimia zoaton ya koyoka petite sœur na yo voilà nazo zo na kimia maman Vanessa si, s'il vous plaît maman Vanessa ta grande sœur a koyoka yo yesi la Vanessa moi na mama langa yesi la tozaka mi bale ya na ngai yesi na yebi ke na sali o mabe mingi. Oyo yebite. Mais olu kespas na mutema na oya ya pardon. Olimbisa ngai. Tcha micro. Alimbisa yo sali nini. Non nazoka mwa na sali nini Vanessa. Nebite ya nebite lo nye tinde ngai. Elo nye pusenga na oye bate. Yaya. Zimu na zaki na ngo. Ona longwe na ona ndaku na yo. Oyebisa ngate ozaka na zemi na ndaku. Nazala na zemi yaya. Olongwa pamba. Elo elongisa nga na ndaku no yango wana. Oh. Yaya zala zemi mobali na yo. Ah! S'il vous plaît. S'il vous plaît. Non. Calme, se calmer s'il vous plaît. Tope sa étant te au cahier. Pardon vraiment. Te au cahier. Yesi la pardon. Merci beaucoup maman Sila. Na kale ki na yaya pardon. Zemi olimbisa nga yaya nebi ke na sale o mabe mingi. Yana imite ni netinda kinga yaya. Mwana ona zaki na yali boso na bota kiwa na zamu wana mobali na yo. Ye mtazwela nganda kuya sila. Ibanda kindenge nini ozwa semi ya mobali ya gantseo na yo. Explique yaya s'il vous plaît. Zonga Vanda na kiti. Pardon vraiment, je t'en supplie. Vanda, zwa ton ya ku explique yaya. Ndenge komaki. Okuma na nivo ya kobima na mobali na ye. Salama kindeni. Yesi la kande na oloba. Debite lo nye tinde ngayi. Ndati na kumobi malamo bali na yo. Nanda bito longwa na ndako kwa sula ngandaku. Nana bezwa son, s'il vous plaît. Son. Nanda to obya loto longwa na ndako kwa sula ngandaku. Yana ebite. Boli mwala mine bandaki ndengeni. Bandaki na ndaku, tuwe bandaki... Bandaki na kata ndako ya sila. Nana bandaki mwninga. Mubali na emta bandaki ngai. Na ibisa kiyo nini pundi ma? Kandi mbali balinga ambasi na ibiti loni pusenga na linga e. Ya yasoko olimbi sangate. A proposa kiyo nini? A proposa inga ke. Auzwe langa ndaku. Auzwe langa mituka upisa mambwe bele. Mena ibe kitike na osa ya nanga mabeya ya pardon. Soko kukato olimbi sangate. Mwana, bobota iba na boni? Tobota na ibi. Mwana moko akufa yaya mea grave o etindinga leki nona ya oyebisa yo yaya soko olimbisa nga te me so mobali na oye po bozonga na ya kozongela ete pona nini mobali na za mutaba science o kilt yaya ndina boya vinanga
Na sacrifié ta bana ngata ba witi déjà. Ah bon? Oui. Na mobali ya. Na mobala grande sœur na nga, ibisenga kalinga nga la bolingo solo té. Alinga nga pour protéger moi si na ye. Moi si nani? Moi si na ya sila. Tinda bengala ki onanda ka boya ki ndo sala o mabé. Yanga ba ki nga na eto bota ka bana. Bana na ba kufaka. Tout ce que fait Abango ya pardon. Yaya limbi sangai. Tango ye konsega pardon. Ye mobala yebi. Mobala yebi te. Oye psa ki yene ni kasi. Ti o ya. Ebi se lo te mbala kende moussa. Langa monde nan tim na koma o sambe la. De ma pasteur na biso batini nga babi na kende pa grande sœur na nga na senge bo limbi si na ebi se mambu nyoso. Yasi la pardon. Wow. Pardon yaya. Wow. Wow. Pardon limbi sangai. Naibite na vina nga so na obota lisusu nde na zabo e yaya. Pula bimisi bane bele na osimba bangote. Yaya pardon naibite na nanda kibo mengo mbali na yo yaya pardon. Maman Sila, nabandi petite sœur atu di. Maman Sila, nakotse nga yo, to se comporte le kolaba na nzambe. Ma ise sopani, le plus important, petite sœur na yo, asengi pardon. Namiso ya Nzambe, namiso ya peuple de Dieu, Barota la biso na Chebiso Télévision à travers cette émission. Bravo Jésus-Christ. Na rosenga na yo olimbisa petite sœur na yo. Maman Sila, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Je sais que ça fait très mal ko ya ko dévoiler yo une grande révélation. S'il vous plaît. Luka place olimbisa petite sœur Nayo. Merci beaucoup, c'est gentil de ta part. Merci pour la simplicité. Merci pour la geste de nous salamini tsoyo. Yamba petite sœur Nayo. Mou yambana. Maman Sila. Voilà, mesdames, messieurs, c'est très fort. C'est très fort pour la co-digérer. Révélation et un modèle comment on a que petite sœur à soir à temps y a qu'au ruiner qu'au détruire mariage y a grande sœur les lots grande sœur à se retrouver ça mon bali pas si n'a pas si mais nzambe à son raye et les lots yo petite sœur a été révélée à travers cette émission en tout cas tout comme une souka émission nabiso nabandi tout qu'on coûte un appel à suite. Il y a histoire Oyo. Kimia, n'a pas beau t'en abîmer.